bonjour bonjour j espere ke boza malamu naki kosala video oyo amoke na ntongo ya lelo mpo namoni bapa ya bapiblikation moko oza kosala nga motema mpasi oyo bato baza kotia baza koloba na bato babanga te bmindele balingi ba faire pere bino na ntina ya viris oyo jecrois kue bomoni elongi na bon nga ndenge ezali oebinggaacebookaion musu e e te mpo topanike bato te me tostisa bapubliation msusu mpo to <coughs> conscientize batu tobana bato ya solo maladi oyo toza komona na kati ya oy toza koyoka eza réalité eza realité e, e, e fo toloba na bato soki oza na eloko ya kosala te libanda ko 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 e vanda e na ndako inutile ya kokende libanda soi disan mpo ozal na bokoko o okozwa eloko te o bakoko baza koveye na biso no wana baoyo baza kosala ngo baza suicidaire baoyo baza kosala ngo baza kosal ngo na mkimoteme mabe Pour eux, leur n'importe quoi. Et la publicité mes chers frères cette maladie de coronavirus est, est la réalité c'est vraiment réel il y a des gens qui meurent il y a des gens qui meurent ce n'est pas parce que tu es blanc ou noir ou tu crois au boucoco ou quoi que ce soit que tu peux t'en échapper c'est c'est un mensonge et tous ces gens qui font de la PIB pour dire que les occidentaux sont en train de faire peur les gens sont ils sont en train de vouloir confiner les gens par par peur pour domination non il n'y a pas plus beau coco que moi. je suis j'aime le beau coco. j'aime le beau coco j'ai pris le beau coco, mais la maladie est bien réelle. Je crois comme je vous ai dit, vous connaissez ma tête si vous voyez ma tête maintenant ce n'est pas la tête de ruben qui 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 passait à un mois passé. C'est notre tête. Parce que cette maladie est vraiment réellement dangereuse. Il faut l'avoir vécu pour pouvoir euh, vraiment en parler. Il faut avoir été touché pour pouvoir dire vraiment croyez-moi, c'est dur, c'est difficile. Je sais que nous avons peut-être euh, pas de même croyance. Nous avons des croyances différentes. Mais je ne pourrais pas dire aux gens. Que n'ayez pas peur, si vous avez le Bokoko si vous avez les ancêtres si avec vous, n'ayez pas peur. Non, c'est pousser les gens au suicide. Ces maladies touchent tout le monde. Que ce soit que tu sois le bococo. Les, que... Que les Chinois qui, qui ont été touchés, eux aussi, ils ont leur croyance ancestrale, pure même. Des fois même plus pures que nous qui disons le Bokoko Mais ils ont été touchés, il y a eu des milliers de morts. Les Italiens qui sont en train de mourir, eux aussi, ils ont l'air Bokoko et aussi, ils ont l'air beaucoup coco. Et aussi, ils ont l'air croissants, mais ils sont en train d'être touchés. Donc, croyez-moi, cette maladie est bien réelle et très, très dangereuse. Ne suivez pas tous ces gens qui sont en train de vous pousser. Non. C'est des, des gens qui sont inconscients, c'est des gens qui sont malades, c'est des gens, je ne sais pas. Donc, quelqu'un qui vous dit ça, si vous pouvez me le bloquer sur Facebook, bloquez-les parce que suivez pas leurs publications si vous avez rien à faire dehors bande de konangaï baya nanga na nga baleki nangai na sengi na sokyo so zane lokoko télé banda vanda nanda kunayo, talaba tala na yo sugina yo, so na, na youtube sokozelo lokoko sala télé tala netflix na sokou code netflix te bengana ko pe Po pour au tala so, ki, donc je vous invite vraiment

bato mingi tebazyangoâeoy nganaynalingi et osala panie na, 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 ko... uh... na réseaux sociaux nazimaladi ngamoo naani nanadnzamaojaionfiance e ieu mi nalandi baprcaution makamo nyonso t oyo bamonganga balobaki tosala tosali yango nasali yango nalandi yango lelo oyo fivre euh, ezali nga lisusu te at okete fièvre ezali nga liusu ata moke li te kosukosu ebandeko derange nga makasi ekmivrimenekomi koya de temps en temps rarement température na ngai eza komata lisusu te

vraiment tolanda baprécaution euh, ba... ba baconseil nyonso to baza kopesa biso tolanda yango tolanda yango vraiment sérieusement tozala telobapo oio bakongoleje co ski ezalaka bozobatelema elekikomitapayakindoki pour aleêe Congolais, les Congolais. Même quand on parle de quelque chose de sérieux il faut qu'ils rigolent. Il y on toujours au toi, on ne peut ni évoluer, ni se développer, ni créer, ni proposer, parce que nous sommes vraiment dans cette cercle Oyewesa, spirale très très dangereux pour que l'homme congolais. Kabila lui-même l'a dit. Regret Nanga, je n'ai pas pu transformer l'homme congolais. Toseka Kimen, il avait totalement raison. L'homme congolais, tant qu'il ne changera pas, nous avons un grave problème. Nous rigolons de tout, nous prenons tout dans légèreté. Les camions, surtout les et sans se rendre compte que nous pouvons même sauver les gens. Moi, je l'ai toujours dit. Le peu de réseaux sociaux que nous utilisons. vaiment nasalaka tunatilise yango mpo toinforme bato soki ee likambo waa eza na rerole oh, réseau sooba ah. ekozwa bato mwindu te bobanga te bokoko eza na biso bosala bo, boyeaadeo sokiyo oza na kindoki oyo eza koproteger yo na mamaladi wana lakisa biso yango

tbandeko nanga toza na bandeko partout na baafrike topesa bango bakonsel oza na mbongo yakotindela bandeko na yo bakoka kosala ata provisio ya unsemain mpo toyebi na probleme ya bacouran na kati ya bamboka na biso mwaya basomba biloko basusu oy ezali te soki okotindela ata mbongo basombaata bambis ba ya kokauka bapoisso ba, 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 likayabu po te bakwa kotiango na kati na ndako saki ya fufu ebebaka nango te mpo te babimaka ba, ata mwa libanda ekozala esengo nzambe aza e e e e bolingo je crois ke message na kopesa ezali équiva mpona bakhrétien éqiva e mpo na bokoko ba balobaka na biso tomibatela biso bato yalibosbiso moko tomibatela avant nzambe abatela biso soki boke na bato bakhrétien eza na kati na bible boke na konse ya bokoko eza na kati obaeamponamoni message nango na facebook epesi ngai pase mingi oyo moko azloba mindele balingi baa kobangisa bato biso toana bokoko aa amadeo na ngai ya solo bakoko na, na, na biso batikelaki bisobabiloko ebele mai totiango deko te toza mmepana kapacité lelo oyo tosangisa makambo ya bokoko na biso tomaterialize yango toza na kapacité wana sokin toomi kapable ya komarialie biloko ya bokokona biso te oo

Ma cambo est ma cambo est bien te. Bengi musala nabi. Non ya sou musala te. Na Bengi ba collègues musala nabi. Pour le moment, beaucoup content d'engater la na mise Pour le moment, beaucoup content d'engater. Je me suis retiré de moi-même pour na sentir. Nous autres, les gens na sentir yango. et konangai, yasolo, vivant, po, y, Et croyez-moi, de konanga ya solo. Tous les nanzambo allent vivant. Pour oyongai et chaque fois que les dangers allent

tolongola motuna biso libanda nakende nalata be papa mondeli akangi bamagasin oyo ekɔtiselaki bamilliard ba entreprise oyo epesaka bampo bamilliard pote letat e koka ko survivre balobi bakangi yango bongo yo mutu oyo akotya lolendo bango bnbamilliard eperde na caise de l'etat bongo yo lingo yo akotia lolendo fiere ya pamba oloba na bato babima libanda mpo bokoko koprotege bango <coughs> eali eza mpasi en toukaszabnzamazlnabionzambe <coughs> <coughs> azala <Nzambé> na biso, <coughs> <Nzambé zana> biso. <coughs> apesa biso makasi tozaa na mabondeli na biso na bandako êetmps <coughs> tolandaba oyo baincen ba baza koteya ba biso en tkas mopepe oyo nyonso mabe naza na kondima ete ekokende mosika tata nzambe a oo ayeoasaa amaibana ne mokongo jei afoi naza naonfiance bamwa ekoya tokosolola makambo oyo dans les passé kasi totia mpe bandeko na biso baoyo baza na bakati na basoi intensif baoyo baza na problème ya détresse respiratoire toti bango na mabondeli totia ama bango na mabondeli kroye moi eza pasi ngambo naaloba na bino eza asi eza pasi entukas kimia tata nzambe ezala na biso bisika nyonso tutuozwami nzambe abatela biso apesa biso lisusu makasi ye motu azal na remel ya solo oyo ekopesa nzoto na biso kimia mpo te maladi wana ezala mosika na biso loboko ya tata nzambe ezali mokus te abomba biso na se ya mapapu na ye na mopepɛ oyo eningisi mokili mobimba